Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Tozan na Katia Esengo. Comme on a playlist et EP calculé à Inosbi et Bimi déjà. Tozan na 5 chansons, 5 titres au Eda pour Bimi na EP calculé. Semi mini album Otozo Benga maxi single en Nenga ba congolais. C'est 29 mars 2024. Ba titre yango yango. Première chanson Eza Chantier. Deuxième Eza Bango Kakate. Troisième, bilan zéro. Quatrième, c'était. Cinquième, ça, number one. Baza koye mbangona artiste nigérien, Ricardo ou Batubayebi bien, azakana label ya Don Jazzy, Batubayemba, Dorobuchi, de Mutuana azape na kati. Alors, tozala ki kozela, makambu oyo, ezala concrétiser. Lelo tozo mona déjà makambu nyo, c'est presque prêt, na kobima. Après retour ya Inosbi na Congo dira si après ce jour na na nini na Accra et sika nini akende ko représenter Afrique mobimba il inclut Afrique francophone na ba jeux africains oza esalema ki na Accra place ni to mona ki Inosbi azako ko se défouler ko démontrer na monde ya sika monde anglophone capacité artistique na ye to mona ki ba improvisation zala ki wana to mona ki ba créativité zala ki nango to mona ki ba nini présence na ye na podium nenge zala ki public zala ki otoke ba zala ki ko communier na Inosbi au moment où zala ki ko prester na ba jeux africains wana na Ghana précisément na capitale ya Ghana na Accra wana sika lelo tozui playlist ya EP calcul o déjà toza o toza déjà ko lobela depuis presque un mois to tikali na 4 jours po EP mini album oyo ebima alors nini nde eza kitoko na kati lelo toyoki chantier selon nga nazo parier chantier ekoza la nzembo o déjà Inosbi alataki elamba ya rouge za koyemba rumba wana ne nazo kanisa yango ekoza la chantier mais biso nyoso toyoki toyebi déjà nini makelele ya sete ndenge ezo bima deja Inosbi abani deja challenge nango ezo eza deja na ba réseaux sociaux ba fan obolinga ka Inosbi bobolinga ka ba soutien kosala ka ba challenge nzembu deja na ba rythme eza wana ava album ebima Inosbi akosepela mingi komona ba challenge eza deja wana nga kutu na kosala pe yanga kala mingi te il faut challenge nanga pe ekota na mulongo ya makambo ba EP parce que Inosbi c'est un musicien qui ne déçoit personne. Alors, deuxième chanson selon nga na fungola na téléphone nga à part chantier on a zo mona nete kozala rumba deuxième chanson bango kakate wana na yebite se kozala ndenge nini comme déjà pe saki biso esprit que kozala de rumba wana pe na zo kubule que kozala rumba ba rumba oto zo lo ba réviser et kozala oyo sika bilan zéro te bilan zéro de kozala rumba mais bango kakate et kozala afro congo c'était et kozala générique number 1 après kozala na système afro congo parce que déjà Ricardo azamu tya ba ya ba afro beat sika ko mélanger na afro congo et ko pesa fusion moko boye otoza ko benga afro congo international bane ko nanga to komi nata ya ko soutenir album oyo to yebi ke Inosbi aratakati makambo nyonso Inosbi ya pesa kabiso esimbaka botala nanu mupepe ya mortel 06 generic nango wana kaka moko generic wana kaka bomona ki mupepe faso ya kolatela ya ba musicien ya Inosbi kolata kubina eyembeli na bango na ba rythme gitare na kati eza nzembo baza koloba une chanson de ouf une chanson de curiosité une chanson eza ko benda curiosité ya mutu nyoso ayeba ki ye Inosbi tomona toyoka ki pe nzembo ya Naomi Campbell nzembo wana pe bozoyoka ba beat eyembeli ebetela nzembo wana soki eye na ba system ba nzembo ya reke do number 1 ye na Inosbi eye na ba rythme wana mais en tout cas Inosbi deja tozomona ke azako benda deja azako zonga na makambo na ya kala soki album onenga ye moko apesa ki biso promesse ke kozala album 3 chansons mobimbe kozala afro congo de kozala rumba seki soki Inosbi azongeli afro congo na ndenge ezalaka
abeti banzembo na ye ba seria ozobeta mabe po wana nde ba epe abeti banzembo lokola mobulo mobulo azongi sibiso na bandenge ya Hollandi to hawa doko toko zala ya kosepela bandeko obo sepela kana Inos B bino balinga babo linga ka miziki na ye soki boebi Inos B te aza sumuta ko ya ko présenter na na ba milier ya ya ba congolais te milier ba africains te parce que mutu nyoso yebi ke aza puissant côté chant c'est un musicien puissant aza musicien extraordinaire aza musicien ya ba créativité aza musicien ya ba improvisation aza musicien ya ba ya ba ya ba spectacle musicien oyo donc aza na ba qualité nyoso ya ko memaeli kolo eloko to naza ko senga ngai moko personnellement attaque gardien ya temple ya ba griffe naza ko senga eloko moko mi balete ndeko nanga HB Balume Achille Balume na pesio mbote ya passa Jizo le hitmaker na pesio ba mbote a manager na biso Press Balume na Inos B yo moko le tigre yo mokolo idéologie bo sale la biso promotion promotion o eza na rang na niveau ya Inos B to yebi ke Inos bo sale ka promotion mais awa tere eza eza ya ko chauffer promotion era tete kala mingi te to mona ki promotion penza na Mortel 06 ezalaki penza na ezalaki esimba ki penza penza te ezalaki bien mais na niveau ya Inos B na minute ndenge Inos B deja asalaki alobaki na live na ye na Melo TV alobaki boy makambo ezo changer na album otokozwa makambo ya sika ba style makambo ya sika ba organisation ya sika ezako salema to yebi ke osalaka musique bien ozopesa biso makambo ya bien eloko eza kozanga lelo sika na minute oyo eza promotion ata soki to lobby eza partie ya promotion mais promotion nimbo organiser yango eleka na nzela ya bien na ndenge ya bien na ndenge ya kiprofessionalisme mutu lokola nani oyo nani Davido aza kobimisa nzembo na ye azosala promotion nango na ba na Google azosala promotion na ba ads totali nani oyo ba musicien yo sur États-Unis basala ka biloko wana Inos B koyoka ba kongolete ba kongole bazana pona kozongisa mutu sima kongola zawana pona ko détruire fali azo sala promotion na Google na nzembo na ye oyo ya migra de rêve asale la ki Google ads pona promotion bo fere go la pe baza ko sale la bango tu pourquoi pas yo osale lango bango baza ko lobozo sale lango pona ko décourager yo mais na ndenge ya logique baza nango posa même chose na ndenge ya ba oyo ba loko toza ko benga nini ba festival bato ebele bazala ki bato liboso ya ko décourager yo ko loboza mutu ba roi ba festival roi ba festival on dirait bango ba ko beta ka yango te mukolo yeli bango na maboko bango bato liboso ko sala posa lango ba publicité mingi koleka kutu yo otikala jamais ko sala ba publicité ko zokende ko beta na ba festival mais bango ba komi ko sala lango na publicité ezobi maneti concert na bango privé alors Inos B zo mayele ko kipe kongolete kongole azawana pona ko décourager mutu kongole azawana pona ko décourager évolution ya mutu soki oko sala la ba promotion na yo na ba plateforme nyoso po musique na yo ekene musika sala yango soki okosala promotion po miziki na yo ekende na ba monde o nano otushate sala na yo ba chinois bayebi yo ba australien bayebi yo ba canadien bayebi yo ba américain bayebi yo ba européen bayebi yo ba africain bayebi yo oza nelo kwa kuperdre te promotion na yo yango mute komema yo pe na ba place ebele nga mutu na bino Gilmas naza gardien ya temple ya so gardien ya so ya ba griffe ya partout au monde bolinga te place na ngai yango wana je suis ici pona kupesa ba point de vue na ngai ba direction na ngai na po musique na biso ye oya afro congo international e kende musika alors bino ba banani ba griffe ya Inos B mutu onyo sembi ke alinga ka griffe alinga ka Inos B mutu nyoso oya yebi ke pona ye Inos B aza meilleur musicien aza artiste o aza ko sala fierté ya musique ya Congo artiste ya ba ya ba pou ya ba prouesse
inexplicable. L'artiste moko a une qualité extraordinaire dans la musique ya Congo. Bokende, bosa la pe promotion na ye. Ba vidéo ya boye. Et tous ça la promotion ya boye. Bino pe bo partager ka yango po kende musika. Bo partager ka ba vidéo po batuba yoka basango ya inosbi na communauté na biso na communauté ya batu ya libanda. Soki moya ko sala la ko sala ngope ba tradition bo sala ba tradition pourvu que musique na biso e kende liboso. Ngam tuna bino Gilmas encore une fois naza le gardien du sceau. Yaba griffe nyoso ya monde na pesi mbote na mbatu tu bozo kutala nga eza la Joseph Jasmine Mbosei Jasmine c'est la donc ba nani griffe moko ya kosakanate oya za la depuye bandeli tile loza kusupe kusutenir bozi ba Joel Ndelo bozi nani lisusu na bosani nani Christian Makondele boza ebele oyo boza kusutenir griffe tigre ya biso inosbi alors pona kusukisa bande konanga pona kusukisa ba place a téléchargement pe kozala ba place a téléchargement pe ezali ba place a streaming pe eza boza batu ya liboso te pona okende ko télécharger boyebi ndenge système a téléchargement esali maka bokende ko télécharger ba nzembo ya inosbi bokende ko streamer ye na esprit a bien bo streamer ye pena à sentir que boyambi album na mini album na na singo boyambi ango maboko mi balé ngai mutu na bino lisusu Gilmas to kutani kalamingi ti a plus.